Coucou, mbote na biso ba fidèle à la Reine Nzinga TV, eza bongo abino la Reine Nzinga. Bon, la Reine Nzinga est sous le son abino. Bien, oui, que la Reine Nzinga rapambate, ce qui la Reine Nzinga est c'est que likam vraiment ezali. Ya liboso, bozo mo na bino ba image na zotela bino, bozo mo ba image na zotela bino. Mutu nyonso tanga zotala zo comprendre déjà que loko nini zo salama awa. Na yango eza na mingi tango ba otala ngo ba kokansaka ndenge la Reine Nzinga kanisa yiki no eza théâtre tango so eza na kaka ba jemo bazo sala wana ndenge nga na kanisa ki ndenge pe ba misusu pe ba kokanisa pe ba oyo bazolanda biso eza pe nebele ba kokansaka ndemo na la Reine Nzinga ndenge akanisa ki ne bandeli ya video oyo mais eza ndenge tozo kanisa te oyo bozo mona ekomi vraiment kindoki ekomi na moi kindoki ya bato ekomi na moi etika so na butu te ekomi vraiment na moi bato bakomi osala cérémonie na bango na moi pe na moi makasi bazolakisa vraiment kindoki na bango ndenge ezali donc eza passe mingi na komona ba image oyo vraiment après bato bazotala bazoreagir eloko te nayebi te na miniti na bato bakitai na kar na bango nayebi te soki bamvutaki déjà bato nyonso bazalaki wana toyebi te moto akoki koyeba bango eza kaka tata nzambe après likamba kokamwa na kotela bino video bino boyoka vraiment makambo nini bana koleka wana boyoka pe na moto abandaki kofilme eloko nini oye abandaki koloba na ebandeli wana mpo na nga la Reine Nzinga na komona boye okokomprendre déjà ke misala mabe ezosalama esika wana na yango ser oyo abandaki kofilme mpo na nga fale azwala no liboso abenda vraiment caméra na ye zoom wana bien po azwa matricule ye azwaki matricule ya carte donc talaka bino ozomona ke matricule ya carte wana ezomwana te bato bakosala cérémonie na bango na suka nango bakozwa akei après na wana ndeka bazosala bongo na bato bazoleka na bango bokomona likambo nini oyo ekoleka wana bolanda video oyo na kotiela bino te na suka vraiment bomona likambo nini oyo ya pasi vraiment oyo eleki esika wana oyo eleki wana donc ya pasi komona pena ke bato pena bazoleka bakare ezoleka balati bongo baosala cérémonie na bango après bazoloka vraiment bazoluka makila ya bato donc eza pasi makasi mpona biso eza pasi mokili oyo ekomi nango na suka na miniti ntango bazosalaka babiloko na bango na bacérémonie na bango na eza deja eloko mo bazoluka makila ya bato yo kouta no wape oyebaki te oleki esika wana omona pe okwei okufi famille nzoka makambo so ezaka nango famille te yango na bandeko na nga ava kobima na ndako to yeba kosambelaka totikaka vraiment journée na biso na maboko ya nzambe mpo moto azobatela biso na mokili oyo eza papa nzambe biso moko tozokoka so kosala eloko moko na mokili oyo biso moko eza pasi olamwi kaka boye osambeli te bani oleka esika wana omona pe okwei okufi ntango akokufa boye batali noko kingani alobaki no maloba mabe mabala kingani mama kingani moto boye eza malamu te yango na bandeko nanga vraiment nazotela bino video bolanda ngo na bokebi nyonso botala yango anta bozwi ide oyo bokanisi ke eza théâtre bozwa kaka ide botala eza théâtre te mutu na mutu azwa kaka part na ye ezala théâtre ezala ya solo mutu na mutu azwa part na ye mais eza pena réalité bato makambo ozomona wana eza pasi eza vraiment pasi na mawa eloko namoni kaka pasi na moto azofilme yango na kar ntango omoni makambo boye benda pena zoom ozwa vraiment matricule ya kar yo na suka nango kaka bani makele eza nango na sens moko te pasi mokili oyo tokomi na suka mokili oyo ekomi na suka bato bakoma kufa mpenza na moi boye moto akwei akufi mpona nini bato mpe bazotika bato bazosala biloko ya bongo eza kitoko te ntango moto akufi bazwi mpe bake na bango bakimi awa mutu bazolamusa mutu baolamusa mutu azolamuka kaka te ye wana se akei siko bango nayebi te eza koloka oyo kaka tozomona ke bamfutaki bango mpona ntango oyo bazotala mutu akwei kuna bazokembata bango na bavati na kar na bango bake na bango bakimi soko batikali kosutuka na nsima matricule bosali bote bosali trop tard moto se akufi yango la Reine Nzinga azobake oyo eza ke bamvutaki bato nyonso bazalaki wana na yango mpona koloba mingi te tolandaka baimage biso mo tolanda baimage tomona nini kam nini oyo esili koleka wana pasi mpe na mawa tolanda. Depuis là, la voiture l'a arrêté ici.
les gens n'ont plus peur. Seigneur Jésus. Maigre, à midi chaud là. Eh Seigneur. Il y a ce qui se passe dans Abidjan là, Seigneur. Les gens n'ont plus peur, ils ne se cachent plus pour faire les trucs là. Eh Seigneur, donnez vos vies à Dieu. Donnez vos vies à Dieu. Non, tout ça là, à cause d'argent. Médicaments d'argent. En pleine journée comme ça. Quoi? Je ne crois pas. À midi, chaud, la maigre. Au daoule dit à clair de chibois, kabonon malile. Kabonon malile. Eh Seigneur. Eh Seigneur. Les gens ne se cachent plus. Qu'est-ce qui se passe dans ce monde? Où va le monde? Où va le monde? Donnez votre vie à Dieu. Seigneur. Seigneur. En plein midi comme ça, en pleine journée, les gens ne se cachent plus. Hein? Les gens ne se cachent plus. Hein? Seigneur. Les gens ne se cachent plus. Regardez-moi les choses comme ça. Regardez-moi les choses comme ça. Vous qui êtes dans vos pays et ne savez pas d'où ils viennent. À midi, ils sont venus faire les sacrifices. Putain, je suis choquée. Je suis grave choquée. Seigneur Jésus. Ah! C'est la fin des temps. Donnez votre vie à Dieu. Donnez votre vie à Dieu parce que le Dieu est méchant. Le Dieu est méchant. Le Dieu est très très mauvais. Quoi? Regardez, regardez les choses comme ça. Regardez. En pleine journée comme ça. Seigneur, je me recouvre par ton sang. Je me recouvre par ton sang précieux, Père. Vous vous arrêtez devant, vous ne savez pas ce qu'ils sont en train de faire. Vous avez pas. Non, mais vous dites bon, en tout cas. Casser œuf. Quoi? Je suis choqué. Il a dit, il faut que tu es devant. Attends. Seigneur, c'est quoi ça là? Enfants des gens. Prenez matricule là. Enfants des gens. Quoi? Seigneur. Ils ont tué enfants des gens. Seigneur, prenez matricule là. Ils s'en vont, hein. Prenez matricule là. Prenez matricule là. Prenez. Ils sont partis. Arrêtez-les. Ils ont tué enfants des gens. Lève-toi. Seigneur. Je ne crois pas. Regardez en plein midi comme ça. En pleine journée.